Audio Jungle. Audio Jungle. Voilà, chers internautes, comme d'habitude, hein, Kinshasa epeli moto, Congo ezotoka se kotoka. Congo Central eza kaka ya koyina nde makambo tolobela mikolo kaka eza wana. Assemblée nationale, Gilbert nayebi te soki wana babeta ye ndenge nini. Awa mbala moko Ilunga Ilunkamba, action disciplinaire mbala moko mpona contre Gilbert. FCC toujours puissant, tozoyeba te ke tokosuka nango wapi. Information tozwi ya ke le président de la République na budget oyo ya 2020, na banda kolobela likambo oyo, akobanda kozwa salaire ya 15 884 $ par mois, mais na France président Macron azalaka na au-delà ya 20 000 euros. Fatshi mpenza tomoniki awa mpenza aye kosalela peuple quoi, mais baconseil nini tozwa ba 7 000 quelque, eza ebele, baza ebele mpo baza 721 wana. Tokoboya yango mpe tokoboya yango mpenza tika suka. Voilà, toyambi Béret Noir ya UDPS. Est-ce aza na esengo to aza na kanda na makambo manso mazali koleka na minute oyo na RDC? Béret Noir Stallone Kazumba, bonjour. Bonjour ndeko. Boza na kanda to na esengo na makambo manso mazali koleka lelo na RDC? Nakozala na esengo te na maye ozoleka na kati ya mboka ya biso, parce que tokomi kopesa soni na miso ya bapaya na bathéâtre oyo ezali monté na bandeko na biso ya FCC. Likambo eleki na Assemblée nationale. Te, tobanda nano na Congo Central. Na Congo Central, bon, makambo ya Congo Central, il faut bato bacomprendre très bien. Un, ezali d'abord na parlement provincial na bango oyo baboyaki kotia ndeko Matu na disposition ya justice. Alors okola baboyaki kotia bango na niveau ya justice, est-ce que il faut mboka evanda kaka bongo ou bien mboka il faut etambola? Mboka il faut etambola, c'est-à-dire balakisi ke esengaki maye oyo elekaki kuna, esengaki pas vraiment ke ekende na niveau ya justice. Bakoki kosisa yango na ndenge na bango moko na niveau ya assemblée provinciale. Gilbert Kakonde azwi kaka acte ya décision ya assemblée provinciale mpona koyebisa bango: bon, okola boboyi kotia bato wana na justice, c'est-à-dire ke baza bainnocent, basala mosala na bango, alobi bazongela mosala na bango, province ekende liboso. Mabe oyo eza wapi? Mabe eza wapi? FCC amoniki ezalaki mabe mpo bato wana bayokisi province soni na lolenge ya baimage tokotaki komona. Biso tolobaka baimage mabe awa te mpo bavideo na biso ezali bavideo moko très importante. Alors baimage wana ezalaki mabe. Ndeko journaliste, epesi soni na province mpe FCC azali regroupement alobiki aza na komilite mpona baantivaleur esila. Non, soki eza kaka mpona baantivaleur, non, bakopesa bato leçon te. FCC, objectif d'abord un, il faut koyeba ke Matu azalaki d'abord candidat na bango ya FCC te, parce que PPRD motu oyo atindaki akweyaki. Et deuxièmement, il faut bayeba eloko moko ke na kati ya makambo wana, biso nyonso epesaki biso soni komona biloko ya makambo. Mais nani akoki kozala plaignant? Ezalaki mwana mwasi wana Mimi to mwasi ya vice gouverneur nde bakoki kozala plaignant. Mais tokokamwa ndenge nini FCC akokomisa likambo wana comme si ezalaki fin du monde. Mpe basalaka délégation moko ezalaki conduire par nani, mutu ya Takingo nani? Takinga te, namonaki. Maître Mutamba. Oui, Constant Mutamba. Mpona référence kaka mpona suki na ye ndenge ezalaka ebele wana. Nde yango ozobenga Takinga? Ouais, ntango namonaka ye nakanisaka bamizoto welawela. Alors ntango bango bakei, bakendaki mpo balongola bango na motion na niveau ya assemblée provinciale, mpo sikoyo bapropose nani, motu oyo ya Bakongo place baotosala nini na bango. Mwa mini assemblée na bango, retrait na bango wana nini, Antoine Ngonda po abima gouverneur. Bakomi kuna, bayokani te. Bango nde bazali majoritaire na kati ya assemblée provinciale oyo ya Bakongo. Bayokani te, voix na bango eleki te. Ya président de la République eza nini? Ya UDPS eza nini? Ya peuple congolais na kati ya makambo eza nini? Alors, ntango bamoni ke esimbi te, biso tokolinga te ke étant que VPM, vice premier ministre chargé de l'Intérieur, oyo ye nde azali asimi administration nyonso wana, amoni te. Alors, c'est comme ça, to réhabilité bango na kolinga ya assemblée provinciale oyo ya bango. Est ce que CACH azali majoritaire kuna? Baza, toza majoritaire te. Yango tolobi boye, ezali bathéâtre. Le problème est que bandeko na biso ya FCC balingi badistraire président de la République. Seule voie oyo batikali yango ezaka kodistraire président de la République. Malheureusement mpo na bango, le président de la République alobi ke aza na temps ya distraction te. Problème na ye eza nini? Natala ndenge nini peuple congolais akufi te, natala ndenge nini amélioration ya vie ya peuple congolais. Voilà souci ya président de la République, yango wana. Alors, bandeko bakomi, il faut kaka tonuire UDPS. D'abord, gouvernement ezali ya UDPS te, ni ya CACH, ni ya Lamuka, ni ya Lamuka. Vas-y, vas-y. Alors, ezali ya République démocratique du Congo. Soki bokomi kotelemela baautorité ya mboka, sabi bokomi nde banguna ya peuple congolais. Très bien. Ndeko journaliste, nazonga mwa eloko moko moke na nsima. Oyebi ke Alex Kande oyo azalaki gouverneur na Kasai Central, ya Kananga, je crois Cour constitutionnelle eréhabilitaki ye na badroit na ye. Boshab oyo azalaki vice premier ministre de l'Intérieur à l'époque asalaki nini? Aboya. Aboya. Bakanga ye awa. Ese tomona baboyi même ke avoyage, azonga place azalaki? Oui, bakanga ye na Kinshasa. Ese omonaki motion moko esalamaki mpo na ye? Non. Ese omonaki ke bato batelemaki, bafingaki? Gouverneur Kazembe, Cour constitutionnelle réhabilita ye mpe na Na Okatanga. Okatanga. Shadary atelemela yango. Aboya. Aboya. Kusiku bato bazalaki même pas na respect ya justice ya mboka na bango. Cour constitutionnelle oyo ezali omele, eza oyo likolo ya bato nyonso. Ntango ye Shadary oyo azalaki candidat président de la République avec bavote ye, ntango nano okoki na même pas kotosa mibeko ya justice ya mboka na yo, ntango olingi soki okoma président de la République, ozani okopiétiner yango so bien parce okomi na signature. Voilà mpona Congo Central. Mpasi makasi. Siko awa Gilbert akokwea mpo namoni action disciplinaire contre ye oyo ministre, premier ministre Ilunga Ilunkamba azwi lisusu, mpo alobiki azalaki informé te. Efalaki Gilbert Kankonde ainforme ye avant azwa décision ya kokitisa, ya kozongisa Atou Matubuana. Non, ndeko, premier ministre ase comporte te lokola membre ya PPRD. Aza ya PPRD. Non, oui, ntango deya bakoti mpe baplace wana, baza so na bacouleur politique te. Azali premier ministre na ngai, azali ya Lamuka, azali ya Congo mobimba, aza ya PPRD te. Je crois biloko nyonso oyo esalemaka, basoumetaka yango d'abord na conseil des ministres, parce que eza bato ale te. Le deux, ye premier ministre ayebaki te ke motion oyo basalaki contre Atou ekweyaki, elekaki te? Azalaki informé ou bien baservice na ye eza informé te, baza kobaosala mosala te? Ou bien nde tozomona place nyonso baréunion ezali, aza toujours na esprit ya kolala lokola papa Kizenga, ou bien aza korêver? Parce ye aza premier ministre, aza ye nde patron, chef, excusez, ya gouvernement. Eloko nini kosalema sans ke ye aza na informé? Non, problème na ye, aza na mission ya konuire bato nyonso bauti na CACH. Voilà mpo na koyebi soki makambo ezoleka lelo na kati ya gouvernement eza mpasi. Toza bainformation, okomona ndeti ministre ya Budget lelo azali un simple figurant. Ministre ya Finance abloqué tout. tout. Donc mpona bango donc baministre nyonso ya CACH bakotikela bango ata mwa taka te. Ezalaki da complot, bakomi koréaliser yango na sous forme moko boye ya intelligence. Mais bayebake baservice ya contre intelligence ya mayele ya mabe ezali, tozolandela bango. Omoni ke bolie biloko ya mbwa, ozala mbango. Te, tolie biloko ya mbwa te. Bolie biloko ya bato mayata Fayulu, a makambo nyonso. Te, tolie biloko ya mbwa te. Ezali biloko ezali ya peuple congolais. Bato nyonso bakendaki na course, oyo balongi balongi, oyo bakatani bakatani. Soki mpe eza kaka ndenge ozoloba wana, ke ndeko na biso wana, mais botuna ye, ayela bino le vrai résultat oyo ya Lukunga amai quantième. C'est vraiment compliqué. Siko même likambo tomoni vice premier ministre, ministre de l'Intérieur na Assemblée nationale, mpo bake mpo abeta ye, wazali eli ya assemblée ya Congo Central. Pourquoi? Mpo aréhabilité Atou Matubuana. Omoni mpo ba honorable Adrien Poba, Adrien Poba alingi abeta vice premier ministre. Oui. Sujet na biso yango wana. Adrien Poba, non, aza manipulé. Bato baza na nsima na ye eyebani, c'est le FCC. Mais Poba n'est pas Poba du FCC. Non, azali ya opposition entre guillemets. Toyebi bango ti mpo bato oyebi ye très bien. Est ce que bazali bato ya opposition ou bien bazali barelais ya FCC? FCC akomi na bamontage. Soki alingi asala likambo, atambwisi yango na nzela ya bapion na bango oyo baza na kati ya opposition. Voilà, ndeko journaliste, eza likambo mosusu te, ezali cope oyo ezalaki déjà bien élaboré na FCC. Acteur batie nani? Poba. Mais nyonso bino bozotangaka FCC, mpo bamoni ke makambo vice premier ministre asali esepelisi te, sinon pefaki ata apapola na bambata. Problème oyo Wazongisa ye ezali motu. Ndeko journaliste, etika likambo ezopesa kanda mpe pasi na motema. Tolingi kimia na Congo, mais bato balingi kimia te. Tolingi totala ke Congo, bandeko baza kokufa na Beni. Lelo omoni quand même espoir ya FARDC, tomoni baréalité. Mais bolingi sikoyo bokóma bakuluna en cravate, parce que baacte posé na kati ya assemblée wana, okodifférencie bango na bakuluna te. Un vice premier ministre de l'Intérieur, oyebi ke mokonzi nyonso oyo ya gouvernement, ntango ye ayaka na Assemblée nationale, azwaka, azalaka pris en charge par le Parlement sur le plan sécuritaire. Bango bagarde na bango, makambo nyonso, minduki batikaka libanda. Mais Janine Mabunda oyo azali présidente ya Assemblée nationale, oyo esalemi, azoba kaka "cher honorable, cher honorable", mais en même temps baza koagresser motu. Eloko nini ye asalaki? Ye aconstater kaka. Donc okola ezalaki makambo se elambama quelque part. Ya lobi: "Bon, ça va." Ntango bakoya koya, bazalaka susu ata na bagarde kuna te. Ale ngai, ntango bino bokotaki ngai na koambrike kaka: "Oh, cher honorable, cher honorable." En même temps, e nasengi na procureur de la République, ezali flagrance, ekozanga kutu balonga immunité ya bato te. Automatiquement il faut s'en saisir na dossier, akamata, ainterpeller te, mais akanga, ainterpeller te, mais akende arrestation. Bazokozala ke moto oyo amenace azali patrouille ya niyane ya la police, po ntango yeba koagir, bokoloba nini? Bakomi kozwa la police ane au service d'un individu? Non, aza mokonzi monene. Même soki ye premier ministre akoki kozwa ke azalaki informé te na ka wana, eza neti okuti mwasi na yo babundisi ye, olie protéger na mwasi na yo, obandi nanu. Kotombokela mwasi na yo devant bato wana mosusu, eloko premier ministre azosala. Mais toyebi, cher premier ministre, toyebi plan na bino. Plan nini? Plan na bino ezali ke bomettre le pays na chaos, po peuple aconstate ke kobanda Félix aye, tozomona makambo ezo évolue te. Mais oyo okotia na moto ya bato ekofase 22 ans na bino te au pouvoir. Elongi 18, ekomi 22. So na bi na 1997, continuité yango tozoloba ekolongola, ekolongwa te. Ya mpe ezela soki yo okomi place wana premier ministre, eza mpona volonté ya autorité morale na bino te, c'est le président, parce que à trois reprises aboyaki baproposition ya bato, andimi yo. Zala un bon premier ministre pour la République. Soki yo okoti na nzela oyo ozokota wana, biso peuple congolais, béret noir, tokotelema, tokoleka na balabala, tokovanda, tokoassiéger hôtel du gouvernement wana mpona koyebisa. Donc l'UDPS veut maintenant se soulever pour atelemela. Nalobi UDPS te, nabi peuple congolais. Non, lobi bino béret noir, peuple congolais eza béret noir te. Non, non, mais papa, peuple congolais eza béret noir. Soki aza peuple congolais te, pesanga nationalité. Soki aza ougandais, yebisanga ke naza ougandais. Peuple congolais. Non, non. Mosusu. Non, non, ndeko, ozali journaliste. Bien sûr. Bokozala comproration na bino bajournaliste en dehors ya eloko wana. Ozali peuple congolais, bofe parti na kati ya peuple wana. Politique somo wana. Mpe tokozonga nsima te, tozosoutenir VPM na biso ntina suka. Oyebi d'abord. Mais bakosanctionne déjà kala te. Bako te basanctionne, mais président na biso Jean-Marc Kabund, nga na ozela, nga nayebaki déjà ke na minute oyo akozala su na poste afandaki wana te na niveau ya parlement. Po FCC atiaki na se. Akoki kotia te, bango nde basengaki cessez-le-feu. Te, FCC nde makambo. Oyambaka ngai toujours na etando ikiawa, nayebisaki oke ndeko, toza kozela barésolution oyo ekobima kuna na Kisantu, mpe soki ebimi, le président de la République akosasime etake garant de la nation. Mais yango wana ozomona te. Eza malemi. Eloko basali nde mwa rise moke na oyo balobi na déclaration mosusu, baacte baopose eza mpe mosusu. Toza na fin de l'année, yo ozomona ke ministre ya finance bakomi kokata bafonctionnaire nyonso oyo baza na baministère 15. Mbongo wana ezokende wapi? Wana lisolo nini obimisi wana? Nayebi biso eza vrai, kende kovérifier. Donc na baprime na bango nyonso nde bazwa, bakolongola 15. Bayeta biso bakosala nango nini? Balongola 15 ya banani? Retenir à la source. Ya bafonctionnaire nini? Ya oyo baza politique to basalaka mosala normal? Oyo basalaka na bacabinet politique. Wana eza makambo na bango. Non, nalobi ke wana eza makambo na gouvernement, c'est-à-dire quoi? Nalobi te ke baprime, donc bato nyonso ozala oza huissier kuna, 15. Mais soki outaki na parti politique? Te, ezali te ke na parti politique. Wana décision ezwami na niveau ya gouvernement, mais bayeta biso siko 15 wana bakosala nango nini? Ezokende mpe mpona likambo nini? C'est compliqué, makambo ezolekana na mboka. Bandeko, nabanzi ke bozo comprendre biso. C'est très compliqué, très compliqué. Toyoki ke président de la République akobanda kotoucher 15 884 $ par mois. Ndeko, eloko wana mpe nalandi yango toujours na nzela ya baréseaux sociaux, namoni yango. Mais nga mpe namoni yango mabe te. Mpo na nga, namoni yango mabe te. Soki ezali président de la République abanda kotouche bongo, bayeza mpe biso sénateur à vie abanda kotouche combien? Te, wana toyebi te. Bazola akobanda kotouche na partir ya 2020. Toboyi te. À partir ya janvier. Eza likambo malamu, mais tolobi ke pourquoi baramener le président de la République ntina niveau wana? Mais c'est son salaire, non? Non, eza salaire net esenga na boyi. Mais pourquoi ba président mosusu ya ba France oyo lelo Congo RDC eza 4 fois plus que la France baza au-delà ya wana si nde ozomona motema mabe toujours. Ah, eza motema mabe? Oui. Ah bon? Bayebisa biso ye premier ministre abanda kozwa combien? Non, nyonso kozala public te, puisque bamembre ya cabinet chef de l'État bato baza na présidence ebele, baconseil ebele bakozwa ba 7000. Mais soki baramene yango bongo à la baisse, sikoyo bafonctionnaire bamati bango, faut bayebisa biso mpe ke balakisa au président de la République. Premier fonctionnaire, c'est le président de la République. Oui, bien sûr. Baya ti na huissier, bayebisa biso yango po toyeba ke amélioration nini esalemi wana. Makitisi ya bango kote oyo, faut mpe ya peuple esa nini, emata. Emata, très bien. Esepelisi bino te? Non, mpo na nga je suis d'accord, mais à une condition: babimisa ya bato nyonso. Non, ya bato nyonso kobimisa malemi malembe. Non, eza question ya malemi malembe te. Eza deya bokalikaki salaire ya président, bokaliki ya bato nyonso, ya premier ministre, tutututu. Ebayeta biso mpe étant que sénateur à vie, combien banda kozwa état que un ancien président? Il faut babimisa yango mpe wana. Ok, très important, très important, de bonnes idées, de bonnes propositions. Voilà, vous avez compris que makambo oyo ezotala RDC, tolobeli yango. Biso tolobeli yango. UDPS aza d'accord te na makambo mazali koleka na RDC. Mpo na bango, c'est toujours le FCC qui est derrière tout ça. Tozoyeba te ke bakosuka na makambo oyo wapi. Voilà, émission na biso esukeli wana. Nzambe abatela bino, abatela toujours RDC. Tokutani toujours mbala nsima na bainvité na biso lisusu mosusu. Merci beaucoup. Audio Jungle.